Ah, mon doigt j'étais. Kalini. Kalini. Boni. Papa, bonjour. Bonjour. Boni yo. Maman, papa. Na na kosa mbongo. Mbongo. Mbongo anda koko. Mbongo anda kula zaina ngoposa. Papa, na boite yo pesa mbongo. Na pesa ngana mo semaine yo natala mina. Na pesa yo semaine. Na pesa yo semaine. Mo semaine o kana lukambo. Kwa lo pango oyo je ya tata na yo. Na lobi te nzai papa na ngana lobi. Kevin ya je ko kenda poto. Aje ko kenda na Canada. Mbongo akosomba billet je ndako oyo na saki ango poso likambo je na famille na ngai. Ngana sali na pesa roko. Bo pandi awa lokwa ndako na tata na yo, lokwa ndako na noko na yo, lokwa ndako na koko na yo, lokwa ndako na tata kurutu na yo, lokwa ndako na tata mwasi na yo, lokwa ndako na mama eki na yo, lokwa ndako na yaya na yo, lokwa ndako na aleki na yo, lokwa ndako na mwana na yo, lokwa ndako na yo. Pandi obe opere boy. Papa, mbongo billet, biso tofuta, mbongo biso tofuta na ndako ekoka mbongo billet. Pozo tanga biso batu nyonso to tanga biso mbongo tofuta ka ekoka. Kalini. Oh papa. Yo futa ka mbongo na ndako. Mais oka muke to pesa ko. Na mobali na yo ya sommer oyo. Papa, naza chômeur lelo, mais lobi yo ebivi na ngate ndenge zali papa, hein? Natali quand même je naza la capacité de permettre que lobi na yo ete pusu, lobi na yo ete ni. Ete pusu okumba soko zero sokani. Na tena posa na mbongo. Papa, pour le moment, toi, c'est bon. Ce qui me dit, c'est bon. Oh, papa, tu bima ka, boyo, ni ka. Mana opango, vous êtes na Galatie. Bien pesa na semaine. Vous êtes na Galatie. Bonjour, bonjour. Bato yo te age. Bonjour, man. Kada ba kota wa, bazako futa na kote. Mobali ya kuibo sala lelo, akomi directeur lobby balongoli e mosala. Sommet oyo. Papa. Compétent. Papa. Écoute d'abord. Soki yo. Yo kangana. Babi mananda. Papa yo kakape, yo kakanani. Soki bango bazo foutre le pana o bazangi. Est-ce que il y a un truc ngape moi na place dans na foutre là. Na boki pe ko sanga na SCP Bayer na ngake na zana ngote à comprendre. On va garantir bango zana ngote. Et si la kala bazangi le côté. Papa. Bazangi le côté. Sommet oyo ne komba oyo. Abota kate. Papa, pas jusque là. Excusez, maman, excusez, pas jusque là. Papa, avoir banni la somme. Kevin billet. Akenda poto. Vous na ye dinakite. Démarche à Kevin to salia. Ngamu na salia. Bon, billet ndako to kusoma ta kaka. Sikondo ko ko chama locataire no mal à l'aise. Ka le no mba futo ba nyonyo so ka poso ba Kevin. Ndako oyo na tonga ngo pa na bango. Abonné. Soki yo monique moyen zate, il faut yebaka oyata avant pour signaler que papa. Moyuba. Na reçoit moyen de payer sa binoté peut-être total à moi ou Kolanda. Toi tu es dans mon thème parce que soit il y a tu motema na bon on est comme mon kolobo pesa e bo pesiete bo beti libanku déjà il AGC qui est le quoi so qui pira de Golda so ko pe David so ko pe Dani bo bo fani lelo awate mobali na zala célibataire awa baleli oye awa donc bo numeli awa bo yebi papa na yo papa mamie soit Kevin ngamona ebile na ko ndoki. Tayari kwa moyuda moko mobile moyuda. Mamba Kevin ngamona résoudre ngamona sombe ya Kevin biye. Tika ko saba bilo kwa ngamona ya makamba ngana ebile ni na ozoba mbongo. Ata ko somba yo te mwana nanga ndako na ngai ba kufuta. Bokofuta ngo. Bokofuta. Afuta. Ana mbongo tanga zena mbongo. Ana pesa ba senga. Papa, yo ça papa, biso mo bana na yaza na ingre pana biso. So mo na zana mwaza mwana, so mo na zangi asu mwana ite. Na jaye mwana na yaza mtema munene. Mutajaye mwana ngaya wa jete. Boni. Boni, o jaye mwana ngate yo. Yo te anje. Bonga mota na so na peso to. Yo te mimi. Papa nini ko? Moyuda. Tokindete, maman jasa lobiti. Tu peux sur mon lien sur le babolo, bah répéter sous carré ni. Tu sais que papa sur le yunga volant c'est maloba pourquoi? Asa papa a je sais qui est fait à col. Sur mon lien c'est activement aussi peine na côté. Yo sur la bien la maman. Yo maman yunga kao. Pourquoi bien maman tu peux si maman rapport, donc on peut sa maman rapport maman on est battu dans sur la naïe. Hein? Tant yunga pour ça la naïe le quoi qui va tic tac quelque part à ça puis na réseau ça bon on est. Ce beau foot a été au lien de. Papa tu des affaires ils ont permettre de
basololaka toi tout so eza pasi basololaka parce que boza na garantie te nde naza koloba te te omoni lelo mosusu ndenge bozalaka boza koswana na papa bateba initi nga naswana na papa non ozali nga nayokaka te DJ soki te nga naswana na papa se olingo oloba nga naza mpoli naswana na papa ozali mpoli tosololaka non ozali mpoli omakaka ye lespect combien de fois nga nayokaka bongo eza komanke soki oyebisi papa vérité est ce que eza komanke yoza moninga nanga ataba masi nayoka komi naboka nde kotaka baproblème mpenza mafamille na bino papa soki alobaki o mwana na nga te mwana na nga kai nazongisi papa si olakisanga esika papa na nga aza est ce que wana eza komanke ayibi ye moko ke leka laisi ezali yo ayibi na ye ezali basamble esalaka eza papa soki kanteleki soki oyebisa ye bongo eza komanke ela omakaka papa nkoso mokutu nakota buske boye kadanga maka papa akoboleka sumama chance nakota te respect ezala ndeni réciproque respect ifo yokaka papa na mama yomonanga ne atosala papa nanga te ok merci ezali mpona wana te wana ezalaki papa na yo vi lelo ejour wana azofinga yo te misu tomesana yango tokandela tomesana oza nde na biso afami tomesana biso mpe eza ndenge na biso ok lokola bakuta place moku ok c'est bon buyukana eloko nalobi nabeta sete moke kela nga nazali tata nazalaka awa bongo nayebi te oza papa nazalaka papa oyibi nayebi te ya oza papa oza mwana moke te eloko nini bosalaka anse oyo papa na bino na mbongo ya pamba soki anse atindi mbongo ayi kotekela bino ibuta kubana kufinga mwana bato wana yakawa fingefenge ye nakuswa mpuku eza c'est normal namakutu mabe ezana te nga papa na nga napesi mbongo pa mwasi na nga ketikela yango papa na nga mwasi na nga azwi lusu mwana bitinda omwatike ye ateli mbongo respect eza maliko bota te yango wana bana baza na mboka oyibi bana yango baza na mboka ata mosumo te nayo aye kotala yo bakoya ntango nani ekoki te mbula nini nayebi te bakoya kaka aza impolisi koyo okotela ye mpona nini naza kokota te naza koluba dedie oyo nga namonaka awa ata mbongo batini mbongo yango ya combien tata na yo alobaka kaka nakozwa te akobana kofinga mwana bato yatiapengani ye toretosoro pe toretosoro eza na mafamille na bango eyo nini so sisa papa bango soki bolobisa nkiri po kelaki nofinga papa to basani te ye poko moloba mabe aza kosala ke na laport nasali laport mabe ninga nasali laport mabe pese pa nkela pese pa mwasi na ye DJ yoka yalokwa mwasi na yo masara opesi mbongo pa masara ayi kotikela ngo papa na yo masara azwi swati camarade na ye apesi mbongo ayi wana eza respect eza très civique nakopesa tokopete jamais eza ndenge na bino mpongo na kasi lokola kolobaka no te ye moya tina nini na fantasi bino oyoki eloko te même quand les années on sait nos surprises. Surprise? Oui, un jour, je vous ferai une surprise. Ne pas moi. Au bête n'est pas bon. T'es un canon bête à tout. Surprise, quand on a le pas. Tu m'as fait un dénaire à la boucle. T'es, on lui montre le pas. Pas surprise, alors la sabiche est datée. N'ayez on lui montre le pas. Surprise encore. Tata! Surprise encore. kumbuli tambo kube lelo mutakokenda poto lelo poku yango auki wapi jambe kasi vanda na wana mutu kuta wakosa mambo eleka yanga mabimisi mbongo na nga pasi libala pasi ya kofinga makobota te nini yebisanga na mama est-ce qu'on peut expliquer nga yo nde faut expliquer biso mambo eleka wa mama te kono balinga biso te tosalina ngana kufeli mibali na mibali na oya lisu mama ngaye na libala na ye mabote ezate kevina ngalongo na je maboko pembe na je maboko pembe mama wana waekolia visa ya Kevin pourquoi la ya ange oyele to ya ange tout tokenda kwa Maman, 15h juste, 15h il fallait dans l'aéroport, ça pour la 16h. Zambe, il y a des visas dans la pour il y a des visas dans la maman. Oh, la télé, la TV.
Papa Natel a Kevin a raté l'avion. Je le cite, Kevin a raté l'avion. Papa so battu que Lucas total ça yo boy à point. Ya Ange. Yo boy à point. Moni na minito yo. Donc si ba be ba ko normal. Ya Ange, au moins na minito ezali kama uganga te via Kevin dem te komi en danger. Moi na va voyager na 16 heures waza na Kevin. Bino mama, tozo ke okuta le papa ko po biso nyonso. Na famille ya papa, na famille na yo. Na biso ban. Toko bandi ma pe yo bina boy na ba. Toja kokenda kuna lelo. Ela mungo ngana ke ko bimisa mungo. Bweni no ba nyongo onga na poti pona zo mwana. Olieki Thomson to simba ki passeport. Mwana na tela mbasi kabo. Passeport na kati ya valise. Tela mbasi kabo ya kenda. Yo pe tika omona bongo ke. Passeport wana ezaki bana ngai. Kevin va monter ma moto take sa avantage pe baninga na ala kisa. Ezaki na hopana me fala me to fanda na hopana ngai. Tito ke otike na Europe. Nana sosai ke poto libere no bala mobile. Ina lobelo mo atake mwana ndako. Oya yebi likamuka na sima ya visa Kevin. Oya tini pukwa ya kolia. Ya mama bota na biso possible lembi. Ya mama bale se kufi malamu kaboye ba likamute. Mama soki famille wa bana sima voyage ya Kevin. Papa yo kufa sa famille ya mama te. Yo ba famille ta moi si. Bobe na moi si pardon. C'est bien na jaye ko benga Jorojete Zorozoro Sikoyo na jaye ko benga Benga Mariette Timwa. Soutenir la thème dans ma caméra. Benga le kilo aux arènes qui chasse à Mariette Timwa. Aya. Abenga yo tinda ka benga Mariette Timwa. Est-ce que que Mariette Timwa ba $5,000 na mbongo wana ya Kevin? Asina to kwa ba. Kata mo si c'est Boni bon kiboye, boni bon kiboye. Benga ta mo c'est fort parce que toko continuer bo ete. Mo sana bana, so kana ndoke olia bana Ngaza mo na mo site. Webi ngabe ngabe tema nge beta ko. Eza no kwa kinga sana. Mama mama. Eza no kwa kinga sana. C'est faux là. Non benga c'est faux. C'est faux là. Tia bana onyezo kende mama. Mama tia bana nezo beba mama na tia bana na nezo beba. Musi mtatele marapona bana na e mama langa. Ngati ezo simba te. Nezo simba te. Kevin mwana mukande tata vini na Canada. Mama limbisanga. Mama limbisanga maloba. Mama toza misalma be mama olianga tete na mwa yoboti. Mama olianga te mama. Oyo selega tele marate. Non mama ebili kambo. Kevin. Mama ebili kambo. Mama ebili kambo. Mama ebili kambo. Oteka ndamba lopango ngazo sambunga babi. Poto. Oteka ndamba lopango ngazo sambunga babi. Po onga sola na Kevin. C'est Kevin a komi Canada. Kevin a otindela rambo na ofuta banyongwa batu. Parce que la minute oyo bake ko lia passer visa. Yebi sanga yi. Ejaeli kamuna lopango. Yebi sanga. Numero na lopango etikala obe moko. Nateka susu. Bongo sosa. Bongo sa. Lola na rate voyage. Panda wapi? Siko neti ngasu ko bambongo batu na defi. Na ke ko defa mbongo pa ya José Malolo. Na defi pa ya Guinée Makonko. Na defi de mbongo pour ka nsaka ba demata mwana oyo. Eko ka po mwana akende. Siko yebi sanga nani? Yebi sanga nani? Kevin. Yo. Mwana kangami. Yo. Kevin. Yo. Mama. Kevin. Beka bandiko na yo Kevin. Mais pas. Na meli o bana. Osirichio. Radio surprise bututi yangu. Na mwana ngo skuda. Nota ngo ba ogula ngate. Ngana kasi mu tulingo mela. Yana ida. Ai kaka yayo. Na so yo. Papa, Kera. maman veut ça la contre. Ya nini? Tes amis balais, mais on me dit ça là, papa. Nata sikre, malgré c'est longtemps. Na ukumela nayo ukumbela. Ngayo yebi mikono sana mbungu te. Kera yana tayi no befomela ka opira sachet. Ah, kazali mwana. Bonso amili secret mave. Opira sachet pole. Libombe kutonda awutela ngwa. Papa. Leti nkoyo jibu suka meli yangu akutsawa. Papa. Ileke belete. Amone la mapega lo miatindele. Ngoyo. Eyo ngoga yolo wageleki munene. Ezantamba. Na poto yo ngala tsala bana. Ya udimine. Kuna poto la tsala bana popi. Bana popi ngona kamineni wana. Ya ba tendeli yo. Nipesa kana ngona ti. Na ete babo biloko na ete. Nete. Siko bilamba wana bana. Kana moyi. Papa katange. Paso kino kusala surveillance. Ye tayari muni take senza kudiwa. Iko funga mati. Kati la siyo bakati. Kata na lino kaka. Na mimi na unakula. Kwa mna usoni. Mwana na yo. Mambuko balia kama kolwana. Uni yo nilipsa kayo. Hata mimi mabenke lo. Ibutu uzali moto yo. Koko mso swanga Nana swali. ngela. Nakuta mama yemo. Liboko tala liboko.
Moi, je suis. Vous êtes bébé. Vous êtes biscuit dans mon En plus, ben na classe ndera banotanga banobanga. Ye beta ye. Mais ce que tu as vu na zo kana maboko te. Parce qu'on a zio na maboko. Maman. Ni pas quoi ça. Maman. Ai kama kile kana. Ndina ne kubawa. Mpo wa bali ya makolo. Yangu ibuto iluko msusu futu yibaka. Leri nyoso na saraka so ni sana ndako. Ata mwana suka tini mbongo pana yo. Ubengana kakaka. Nakuswate, nakukamata te. Usaka bele. Yo mwana wapi muta sa piaka kinikubuya mbongo. Ngana za pauvre malerete. Famille ngai sana mbongo. Na yo mwana mbongo. Ya mwana siko na mwana hivi. Ke na milito iloko sana mte. Nga famille ngai sana mbongo. Na yo mwana mbongo. Itangiza problème te. Mbongo na yena usangute. Nakusanga mbongo wana mkolo ye muko akudungula makolo na ndako ya rais ayeti pa na ngai kupesa mbongo. Ngana soka mo. Ibo tonga. Hizo kuzangula wale za familia hiyo sema kama familia vino. Mais oya ngai na familia ngai jamais na kutu. Yelo wana familia ya Moise. Hiyo familia hiyo sulu kuzango mwana ya mbali mwana ya mwasi atina ya mbongo so. Wale za familia hiyo pa na ngai pa kisho. Kaka mbongo uyu muko uyu. Uyu bayaka kutikira yao. Ngana landaka soko mun kaka batena landi boy nakabata mbongo nyusu batitira kayo. Nini? Lakini unajua barabara. Pona nini? Nasa kutana susi ya mwana. Talia na tinte na papa na ngai kilo mbongo. Mapesa ni wapi? Pona ni buzaka lukoso bekosi sa batu faleri boina age na yo papa. Mbongo ngana boya yo kena kukamata. Donc tu bi ngabo ngana utwane mbongo wana. Me kusukulu mabe. Soki na kena kamati. Mbongo yo. Mbongo. Kasikaka mbongo yango te. Mabele ko sokomela na mbongo na yo. Oyo kutaki restaurant. Kaka na mbongo wana. Mokoso na kamata yebo tutakela sokolia. Tulia tumere na mixi yo. Uzoki na quit. Kaka mbongo wana batindaka. Yo ngana liesa kayo na melisa kayo. Soko omoya kango pourquoi? Pour kulia uzokulia. Ya kumela sokomela kaka na meme mbongo. Mais vous foutez na mbongo. Na mbongo na Vous foutez na mbongo parce que gule otulie ngala yo kuna isaki posa na ngate. So kulia ngele se yo sani moko. Babule fufu bo isili me. Ba trouble ngala yo nei moko. Soko masangumelaka. Bon, basanga na mela yo mela ngo pona nini? Asa mwana yo. Dati to ngana Meriam. Na Meriam. Bon, pesa na mbongo itika. Sina siri mtoto na futi yao ndani wao bana ya mata kuraba ya kukata kuruza na kitena futi yao. Na tali papa ni pango sateka mbongo na hii. Na futi kaka na kura. Mapesa ni wapi? Sasa kubuya kana yote. Zoka kata. Na mbongo na ulimo pesa tama. Musa mutu mabe. Alambaka. Mais ils ont fait tout ça mutu mabe. Vous pas ngabe ndokite. Mutu mabe ndengene. Donc tu me regardes ça na mbongo na ngamboko. Ndeto oyo ya suko oyo. Koyo oyo. Mbona tika kina ukala 2005 kaka na mbongo wala. Yango na suki silia. Donc na kubakisa sote hapo isiri. Tosi atama ko yo bengani na zuna kusomba msoso. Ndeto oyo. Kama mbona yote yako. Na mais on c'est fini. Mais c'est OK, merci. Mkela, OK na commune bali. C'est ça là ah mais donc si maute. Kela kena commune luka papa kuso préavis, tu vas faut libérer ndako. Te alo bakuti ni uri mutu malamu. Yusa kubuya mbongo na soko OK, na uzasote soka yibengane yena tikena. Ukumera wapi? Asali ngutu bien. Tala tala kede pesa lisone. Asala ni bien. Ye mo alobaya o yajoni. Tengo saboteke mbongo ya loba ya utika la sugo ya. Oya sote. Oya te. Abuya keda tata na zoza na porta hivi singara bi. Oya sote. Sote papa ibu tubaka. Donc yo numéro yo kama taida. Ta speaker nga seka zaka. Iba alwa kibanza ka? Ibi sekinga. Asa nga suki lokala uya tutengana kenda kananga na konti na zoka na konti na yo. Na zoka. Yo buta raisi te. Yo buta raisi te. Libila ye ibana ye papa zana pusa yo alubila yo sikoyo. Donc ya raisi sika za una mbongo na tina papa pe koma. Njoga yo no mutozo. Ikoma kati. Ekomite bongo ekomite. Oh ekomite malewe ekomite. No sali pe mafia na ndenge na yo. Na teka na ile kote na lokola kaka 2000 pour la commission. Donc il y a une commission parce que moi un mois naza yote. Non non nanda raisi na nukoma te. Au moins dans le koso. Papa c'est le koso na kimuye. Papa libulu. Faut que ne toujours. Oh, que la zaba mbaba moi maso. Que la zaba moi wawa. Njoo bayaki na njoo moto la lenzala. Ukuzo atama mbongo tesenyi. Mwana wola nzala taso mata mikate na. Tana yo akotaki malewa kaka na mimi mbongo wana. Ngana na toku sale loko tetsuka kaka na bengi ya yakana melisa yo. Nani yesa yo. Papa. Iba ngani ngana iba. Ozoye biloko na yo moko ozoye bate. Ngana iba ke mbo ngwesa ngaboko.
ibotela kele loko kasi Yelo wa mulibi. tika oyo eza preuve oyo nakolesana leta ntango tokende kozwa préavis boko preuve préavis nakolakisa bango masango oyo osombaka lelo mokili azokende na commune bakozwa préavis papa ozolunga awa ozobima bokilo lokola olingaka koya te ngai moko na ye lelo omoni bokilo ntango babala yo na mbongo fo ozala na respect na miso ya bato mpe na miso ya famille mpe na miso ya bokilo. Comment c'est possible yo yebi bokilo na yo aza wana okende kotinda mutu comme camarade na yo akotikila nga mbongo bokilo ezali respecte papa po anda koya epa na oyo yango namonaki loko azoya kote oyo ozalaka lokwanga azali na tante yango napesaki yayo izali respecte na acte oyo osali yango mbala moko te osalaka yango à chaque fois oyaka kotala ngai te otindaka moto akopesaka mbongo likola mona moke moko boye mama namoni yango eza valeur te wana ye kolobila yo timbisanga papa mwasi alibala vraiment nakokoluba mpe osali malidike uzali malidike parce que raisi abala yo na mbongo mais ntango oyebi ke nakamati koli oyo banazokenda kotala bokilo na ngai na yo moko olingi kotia makolo kuna te kona bayebi so na ndako na ngai nde diabolo avandaka kuna ndoki asaka wana ozongenga osolaka kitoko bana bazali te mama zubota mpe te sikoyo kotikela ngai transport na pamba otina camarade na yo ozotiolanga boni boyiko naye kolobela yo mpona kebisa yo soki omona kotingela ngai mbongo te okipe ngai te itali ngai te mamfu parce que famille na ngai eza na mbongo ata ngai nazali eloko te me ngai famille na ngai eza na mbongo soki omoni kokabela ngai te sosie na ngai ezaliozofinganga na mal éduqué eza ofinga bapara na nga bapara na yo na nini so nazali mal éduqué mwana okayisenga abalanga te abalanga parce que ayebi ke naza mwasi mo naza très poli nayebi kozali polo soki boteli bana te ozali polo soki boteli bana te mais donc raisi tala ndenge oza kongenga problème oyo tala ndenge oza kongenga babijo yango otie na maboko na yo yango oza kongenga bon ngai nakosimba koko te nakosimba koko te nayebeke tosuka mama boni boye mopesi bana ezala nzambe ya ngai te papa ezali nzambe yango wana oza kosaba ndikuna ndete osabote famille ya raisi tata ya raisi mpo moto anzala moto ya pasi natindela ye mbongo wana natinda moto mosu akenda kotikila ye mbongo ndenge nde yango wana olobi natinda ye mbongo wana na intention wana te mais après tusoki mpe natindi bongo papa ozwa mbongo wanguka ngai nasoka mbongo wana ngai nasoka mbongo wana te moto mosusu moto akamataka mbongo wana ezali locataire na ngai moto akamataka mbongo wana tu na ngai locataire moto akamataka mbongo wana soki ayebo soki nde locataire ndenge abimaka wana alandaka ye na nsima akendaka kozwa mbongo wana alobaka na ye ke ngai moto atini soki otindi mokala na yo wana aye mpa na ngai nabengani nalobi na ye bima akende na joli avant mbongo wana akamata yango sie bokilo fo atia makolo yango ntango abimaka na balabala ndenge wana locataire na ngai ntuka aza kolanda ye na balabala apesaka mbongo epa locataire na ngai voilà moni tricage wana bosali mpona kosabote ngai kozwa ngai na valeur te mais locataire na kozwa mbongo na sens akendaka koyebisa ye libanda kuna ngai moto natindi ye azwa mbongo alemona joli wana mpe akamati mbongo apesi mpa locataire na ngai locataire na ngai alobala ngai masango oyo omelaka awa kolia toliaka badepense wana nyonso na mbongo na yo nabombilaka yo mbongo nana apesi yo mbongo wana oyo ndenge joli abimaka boyi na libanda kuna nakenda kolanda ye apesaka nga mbongo tala bozobo oyo upakoli ngai papa nga na oswala joli mpo nga nayebi ke mbongo nyonso to nga natindaka nalingaka sabotage na vie na ngai te soki omoni koya te kotiaka makolo kuna te itali yo. Quelle surprise. nabimeli yo boye nalobaki na kobimeli yo kaka briske mpo ata mosusu na kokuta neni ye ange bukilo aza na mokumba na kati na kokuta ye na mokumba epui ye boye namoni changement moko ezali te donc changement ezali te ozokamata vi na yo na désordre okamati mwasi obali mwasi ntango obali mwasi alors mwasi wana fasala nini il faut apondre il faut abotela yo bana nayebi te raisi vraiment ozokanisa nini na vi na yo ntango nga nakamataki mama na bino abomelaki te nga akamati mokumba yo ebotami te parce que nakendaki nabali mama oyo abuta yo nabalaki na mbongo mpe apesi nga mwana mais yo sikoyo na age na yo ozali boye obali mwasi na yo na mbongo ebele ata changement ezali te papa esalaka ngai tellement mpasi ntango boyaka na bapression na mambo etali vie intime na ngai ngai napesaka bana ta mama était ici tosololi makambo oyo
na faire comprendre et puis na ibisi ba médecin ba ibisi qui donne ngai na ange mutana problème azaté bozala la patience moi na koya parce que ça commence à me faire tellement mal tant bozo yaka toute le fois la pression moi na ngai mais koko na ngati ya libosuti na lobi ya na lobi boy buti ko changa ba pression oh na lobi tant ngala kamate na kabwa ina mama na yo de la paix ou kamata yo dala muni bana buti ngate ni bale muni bana buti ngate nkela ye wana kulanda taille les tailles ne fait pas l'homme mais quel azam mutu ezama yel na mutu na ye les tailles ne fait pas l'homme mais va faire la pression quel abote là ba ko ko na posa ba ko mbang yo moi ngai zo sala ngai pasi papa du jour au lendemain moi c'est dans la Suzuki miate parce que c'est vous de vous ouvrir dans votre temps à apprendre que yo po yaki makambo yela ki zaka ba même makambo tu penses que nous allons calmer là il y a désordre. Il n'y a aucun désordre. Ngana lingi na muna changement na muna koko na simba koko na maboko. Vous en la patience. Entre guillemets na pesi yo ko na ndeti charge na tigeli yo. Pom na ko kufa boite ça na muna ta koko moko. Papa vous en la patience mwana. Oya. Buni boyiko. Mwana koya vous en la patience. Eh. Yebite mukongo nga yo femina yebite nzambe nga mukongo yo ndenge nini papa na zo insister docteur à l'hôpital ça la problème mais bota allez-y les léopards kende li bota hein allez-y bota yo ça la problème té yebo kilo ça la problème té alors il y a une souka bino mbale o problème ko tra katikati kala yibili kamwa ko té famille nga peki ndoki za kate alors bota c'est mwana oh noni boyiko papa ko promettre que ça o ezambala ya suka o yo changa ba pression yo nde promettre nga papa sala kimia kala mingi te na kubota na ko sala promesse te prendre na pesa bana te c'est la ça so a pesi mona pesa mona ko ya na nga polo na ke boya ka changa pression o te parce que ça lèse ma femme ça me lèse donc on vendre dans les calmes dans cette maison ça me lèse on n'est pas calme dans cette maison par rapport à enfant un enfant fait né dans la maison de Raïs un enfant né dans la maison de ange mais ange qui pondent pas c'est ange qui pondent pas c'est désormais ce boyer dans ya mamino limana ils ont problème ité ngana zo sala ko na vie na yo je comprends alors maintenant nous avons ma pression les autres ma mabe alors na sukula maboko na tika na lo basu de lokote mais ngana préfère vendre kimia d'accord bozela mona bozala ko bozala ko ça ça va problème ça té kala ke bukilo pesinga place na fanda mais dingite pour tout cela tout dans telema to ngana za place ya so wana bukilo na yo de la paix ça me menacer yo poza kubota te papa mama yaki awa na biso mama sali tina batabalabala bayoki kelinga na botaka te mala milangi mwana ya bwaka mbongo papa alobi eske nikobota ngo ngam napesa bana te nzambe mutapesa bana alobi mabe po nde naza boye eza te ke raisi ye moko ndenge aza wana ti tovandaki na kifiancai na biso na tikala ofiancai te nazwa zemi me lokwa tolobaki te fo tobalana mpona bota nzambe ali momani na kopesa biso bana obala te te ya nanu mama natuni yo nanu mama yo obala te alors sikoyo ntango mama na ye aza kolobela ye aza mpe na posa simba koko te okilo soko omoni mwa ye te okangi biloko na yo ozongi epa na bino bamisusu bazongaka nano epa na bango akende kobongisa na famille na ye zonga ipa na bino tika raisi ye moko kimia soko moni libala wana bolia mbongo na famille na bino lokola boza na base bokamata mbongo wana bolia yango na famille na bino po abalaki yo te po otala ye lokola étiquette raisi a marié toi pour voir toi et l'enfant et le mémé et le pépé amona bakoko na ye soko moni mo ete kanga biloko na yo bima kenda pa raisi ezali pas akusaka na la tête ezali église te